likambu ya somo jeune fille likolo ya kindumba likolo ya posa ya mbongo akeko bimana mobali moko nzoka mobali wana tango abimi na ye 2 semaines après mwasi abandi koyoka ba ventre na ye pasi avant 10 jours mobwe nyoka ya vert azali kobima ye na kati ya nzoto epesi pasi ya kosakana te ba jeune fille tokoloba bozoyoka te mpona nini ye moko aleli. J'ai rencontré un monsieur. Il me donnait tout, il me donnait de l'argent, mais il ne m'avait jamais demandé le sexe. 6 mois plus tard, nous sommes partis à un week-end. Et c'est là que le monsieur m'a demandé de sortir avec lui. 2 semaines plus tard, je suis rentrée. C'est là que j'ai constaté que j'avais des douleurs au bas-ventre. Je me suis rendue à l'hôpital plusieurs reprises, à plusieurs fois. Les médecins m'ont dit que je n'avais rien. 2 jours après, j'ai vu qu'il y a quelque chose qui sortait de mon corps. Un serpent vert qui sortait de mon corps. Lisolo ya somo lisusu bandeko na ville ngomba ya Kinshasa, précisément na rond-point Ngaba. Mama oyo musala na ye, ça fait 1 année ayaka na mwana ya bébé akangiye ba bande na mutu, soit disant que mwana azali na pota na mutu, azali malade, azoko senga mbongo na bana. Apesa kaye mbongo, yibaka, mais un jour, bakokanga yo tangu basimbi mama oyo mbura matari, tala ndenge miso eteli. Yo pona osala musala, il faudra oswaka mwana ya muke, okanga ye ba bande na moi makasi en plein rond-point Ngaba. Olo bakeregi, mwana azala pota basunga yo, koluka mbongo ya marke nini oyo, yango pe tokosona kaka lelo awa. Kaka na ville ngumba Kinshasa tokende bongo na changu balobi na changu ezali bongo na 2000 dépôts ya masanga pour ne pas dire 2000 dépôts ya whisky kasi ba école ezali combien na changu wana nyoso wana pona nini développement na changu ekoya ndenge nini masanga ba dépôt eleki ebele ke ba école ndeko mobali oyo aleli toza na plus de 2000 dépôts ya whisky awa na changu sikoyo bino bolobi ke totika zododo tokotika ngo ndenge nini awa biso toza komona kaka ba whisky ndenge toza boye ngana zalaka munene mbetileke na kondi boye pona likamba ba whisky Yaya Transco epesi pasi chauffeur oya leli bota la chauffeur ya Transco ndenge moko azoko zwa carburant mazout azoko charger yango na mulongos acha bongo na bus na ye quantité ko tia wana tokoyeba ndenge nini est-ce que bus wana ekotaka quantité wana ko tia to par mesure de prudence akoyi pe ko tia akoma na ye pe Kadhafi akekuna akeko George pe ateki yango est-ce que na bus ya l'état esengel na chauffeur to batia yango ba essence boye nga epesi ngai mutu ko so kutu ndeko chauffeur ye moko na ndeko oyo ba leli comment est-ce que chauffeur ataka mazout na mutu ka boye ye moko kaka boye incendie pe ko sala mate te bomoni hein tala papa Jimmy Mabaya ndinga zobitela na carburant ye moko na ibite o penda compagnie ya l'état o compagnie ya muto chauffeur ye moko penda o miso penda carburant na cantine a o tena réservoir ya mutuka ye moko o compagnie penda o nini na on comprendre te to komi wapi botala pas degré chauffeur a so carburant na cantine ye moko azomitela na réservoir mboge enterrement ya frère Nabiso Malou et Salamaki na impact na idéologie depuis Cape Town koyeba na tokozala bien abatu ezala kamalamu tala comment que bana ya Afrique du Sud en général particulièrement bana ya Cape Town degré baleli Malou ndimelangai ye esika kila na dernière demeure na ye arobi en tout cas nazala ki mutu ya batu kitoko. Yaya, yo mutu olataka size to ba pointure ba sapatu ya minene yo
bandinga basalaka makolo mike kasi na ndenga mabete likozaka mune na partie ya 42 donc 45 mata kuna tala solution ezwami mama na biso Rosanta Beauty maison Rosanta Beauty place Elibino solution Rosanta Beauty ezalaka bongo na Canada ye na Rosanta Beauty bateka kuna bateka ba sapatu ya ba makolo minene 43, 45, 44, 46, 50, 52. T'as la solution ezwami. Soki wata sapoti ya basi to ya mibali makominene solution ezwami. Asuki wana te mama Rosanta. Eh yaya Rosanta voilà. Rosanta Beauty ya sili wana te ye ateka kapeba oyo. Mais oh ba ngoni. Voilà. Omoni hein. Moni Koli Outibongo na Canada et komi na Rosanta. Au moins be sharp oyo. Be sharp yaya. Voilà. Voilà be sharp kitoko. Yo ola bon monsieur. Ok ne la feti. Feti. Ok ne la feti songo olingo osala unique tala be sharp ya solo ya ngoyo. Be sharp oyo et rappelenga époque ya président Maréchal Mobutu. Vous comprendre nenga wale ko linga be sharp mingi. Donc be sharp oyo po ozwango yo benga maison Rosanta Beauty ezali bongo na Canada na Toronto. Au fur et à mesure l'émission tokobanda kozongela ngo boyebi ba sharp te obali ya solo pa ta sharp olati sharp boye. Vous comprenez? Olati sharp olati moi chemise na 4 na veste prochainement vous comprenez la olati sharp oyo ya Rosanta olati sharp awa ozui oyo moko bataka la poche otie na poche tokozongela ngo au fur et à mesure. Alors ceux qui ont besoin ya ko contacter maison Rosanta Beauty place topé plus na bolingi benga bango na numéro ozali komona wana plus 1 365 33 69 83 8 na bandeli benga bango na numéro plus 1 360 336 98 38 wana okozwa bongo maison Rosanta Beauty na Toronto na Canada bakotina ya makololo taraminene à partir à 45 mata kuna 52 53 54 numéro 55 tina 58 yaya ko hésiter benga soko ko numéro te benga biso ko na TikTok okota TikTok obetikaka Rosanta Beauty okomona bakuwalakisa onde bataka be sharp wana ndenge ali ko défiler wana yo koti bongo na Rosanta pona o se procurer na numéro ya sapatu oyo ya yo kitoko makasi landa et sharp ya été yango zo bana déjà na Europe voilà même na hiver pour la Afrique wata yango ya ndengo wana ne sharp nango prochainement bon na tokola tango ndenge eko bima. Je suis Rosanta Beauty. J'ai décidé de faire ces vidéos pour vous répondre aux abonnés à la recherche des écharpes. mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro. Mbote na bino bandeko balandi ya Radio Lokole Télévision bisika nyos to bozwami merci na confiance pe fidélité bopesaka na programme oyo Radio Lokole masolo epai wapi tokutanaka pona kobeta masolo ya makambo ezali koleka bongo na communauté na biso africaine en général mingi ya biso batu ya mangala soko ebingai merci mingi kasi soki mbala liboso oyo omona biso yebaki babengaka biso fiston pelende tata ya Sedek. Tobetaka masolo awa pona ko nuire batu te pona ko bebisa comportement ya batu te pona ko bebisa réputation surtout ya batu te kasi
pona kosunga yo esika ndeko akui yo okwea te esika pe ndeko alongaki yo pe osala nini olonga. Un clin d'œil spécial na Michael Josh moko ya ba partenaire ya radio loko télévision to bosani pété mama to maison Rosanta Beauty Rosanta Beauty place topé Rosanta Beauty et pas wapi bino batu bolinga rota ba sapata mine bolinga kakte mais osala ka ba kolominene yo ata ba size ba pointu à partir ya 50 51 52 tina 60 ya ata ola ta numéro 100 yaka bongo na Rosanta Beauty ba kosunga yo mama Rosanta Beauty kuna na maison na kitoko atali pe na ba écharpe yo linga ko ata ba écharpe mingi alors benga écharpe ko uza écharpe ya marque ya Mobutu na veste to pe na chemise ota élégant osala unique be écharpe ya marque do stozali ba couleur nyoso tu ezali tina ba écharpe ya Maputa kota bongo na TikTok ya Rosanta Beauty okomona mama Rose Azali wala topo bengi biso to pesa yo ba coordonner ya bobo sanate anti-poison ezali toujours que sur qu'il est bande ko belé ba ali ko kufa na poison ozalaka na France to na Europe obimba na Afrique du Sud partout ya keba oyebite mutu nya ko ina yo benga biso to ko en contact na bandeko oyo ya anti-poison otoloba kite tolobi voilà ekendaka ndengo wana yambo to beta lisolo ya jeune fille oyo batieye sur pain vert na libumu likolo ya lokoso ba petita mikolo ba petita Android olingi kaka ozala na iPhone 13 olingi kaka boye et pas la bino via malonga ezali te papa na mama bazali ko bunda pona bonne réussite ya bino mais yo olingi okokana na ba camarade mususu tu t'appelles influenceuse bango ba influenceuse mingo mona kawana na TikTok obina ezala ko sala ki Chelsea na TikTok ndengwana okoya para bango boye omoni ata rideau ya malonga eza pana bango te okoya para bango moni ba rideau c'est 4 la porte c'est 4 la porte au fond il faut côté boko na 4 au fond mais yetala na Facebook azala ka riche tala na TikTok fia solo mais va sera accueilli déjà ce qui encore mikolo comme un système na téléphone yo okotia bongo obongisi elongi comme le kola elongi ba bébé maintenant ba komona ki mutu boye mawa pasi tout ça la attention ngo ti difi oyo ba ki ko tsayi nyoka na libumu ya omona nyoka ya vert nenga ali ko bima e ko pesa yo somo to kola ka songa na émission lelo et puis le soleil ya mama oyo ba mama vraiment ya oza toto kolongoni okoluka tambongo na ndenge musute ozo exposer mwana bébé peut-être bébé wana kozala mutu lobi na mboka na biso kozala ministre kozala président kozala n'importe qui okangi mwana ba bande na mutu okosaka batu mwana za na pota munene ba pesaka yo mbongo et cela pendant une année passé yango to kosolo pelelo kasi yango to ko bakuna tika to solola oyo bomondi bongo na sommaire. Toko bata liboso na enterrement ya ndeko top frère na biso Malou o to lakisa bino ba obsèque de ba programme ya obsèque to pesa bino déjà awa Malou ndenge ya kufa kito gozongi na souté azali mutu o aida ki batu ebele na Afrique du Sud en général particulièrement na Cape Town bandeko mususu kutu ba kena mikili ya Europe ye mutu asala bango ba document ye mutu asunga bango ye mutu apesa ba ebele misala na Cape Town ndenge ba ndeko mona wana ezala ki dernier hommage na ye lobby dimanche ba kena ko kunda d'abord ezala ki messe na salle donc Metzlen était tombé fomona mulongo parking ya mituka wana ndimelanga ya en tout cas Malou azalaki mutu ya batu tala ndenge sengeli na yo ozalaka na batu zalaka malamu na batu babaka zanga mbongo mezala na batu voilà babaka bien fait ya mutu kaka soki azalite o comprendre bo monde baleli Malou yo muto tikali yo muto linga bongai babona ka o danser yaya ozo ma danser sikoyo o linga ko sunga batute o mona kana batute yo kaka yo de danger o bosani ke danger za courant yo tangi ko kufa to kolela on nini o mon exemple ya Malou et possible ceux qui toko ya kosakalate. Alors au nom de toute l'équipe de Radio Loko Télévision, nous présentons encore nos très sincères condoléances pour la énième fois à la famille de l'illustre disparu, la famille biologique d'abord, la famille Malou, et mais aussi à toute la communauté congolaise de Cape Town. Il faut mon adhérer au monde talaka ba corbia papa ya Range Rover. Donc c'est que maintenant ils allaient quitter au sakalate. Force à toi, honneur à toi, hommage à Malou. Tu nous resteras inoubliable. On ne t'oubliera jamais. Tu resteras gravé dans nos cœurs. Malou va en paix. Voilà. Hey, Malou penaza ki muto abatu tala plein. Donc ça tu vas peiner indi.
à côté de la Malou. Dans la Moukile. Eh! Tokende bongo na République démocratique du Congo, précisément na commune ya Masina, mena Changu sika boye balobi na Changu bimbawana ezali na plus de presque 2000 dépôts ya masanga ndeko abengi yango ba dépôt ya whisky. Changu ma 2000 dépôts ya masanga. Ya batu bako vivre ndenge nini. Ba dépôt ya masanga eleki ebele par rapport ya bekol na Changu. Bourgmestre ya commune ya Masina. Botala makambo oyo Changu zakaka Masina te ba bourgmestre ya Kimbanseke ya Masina botala makambo oyo ya Njili botala makambo oyo tolingi ba école eleka bongo ba dépôt ya masanga na ebeles note mawa mingi ndeko oyo albeti lo seba aleli mboka mubimba tozoyeba te eza ya bato mayelo ya biso bakizengi boye ya biso kaka ba dépôt ya ba whisky toza na plus de 2000 dépôt ya whisky awa na Changu sikoyo bino bolobi ke totika zododo tokotika ngo ndenge nini awa biso toza komona kaka ba whisky ndenge toza boye ngana nazalaka munene betileke na kondi boye mpona likamba ba whisky tomeli yango koyaka awa boyebisaka biso ke biso totombola bino bozwa bokonzi me soki bozwi bokonzi yango botielaki biso kaka ba whisky yango wana nazoloba mboka oyo botika bakizengi badirige yango mpo bino bata mayele bokoki yango te botika bakizengi badirige yango. Transco ezali transport congolais oyo esungaka bandeko na ba transport ba course ya ko faire déplacer population congolaise en général particulièrement skinoise kasi na tangu ya ba Sotraz ezali ba Sotraz city train consort toyebaki ke na kati ya ba dépôt na kati ya ba compagnie wana ezalaki na ba filling station esika ya kotia ba pompe ya kotia ba pétrole ba essence ba mazout et consort mais ekamwisi ba tutala chauffeur ya Transco ayena tono yemoko bakata tono katikati azoko zwa mazout na kopo ata mazout soki pe mazout soki pe essence yemoko azoko tia yango na bus na yepo a démarrer à kindi quantité à théoana est-ce qu'il yebi est-ce que ba konti ba yebi nani a pesi yango qu'est-ce qui manque penenga théoana a tepeno abido a côté kana Kadhafi contrôle les habitats na yebité à qui la faute est-ce que ba konti ya Transco ba yebi makambo oyo soki ba konti ya Transco ba yebi makambo est-ce que ministère ya transport et yebi makambo oyo ke na Transco bazoko chauffeur azozwa mazout pétrole, essence, ataka yemoko na mutuka. Est-ce que ma pompe ezalité nga epesinga mutuka soit kaka Transco je crois quelques années passées parce qu'il y a problème. Il y a problème dans le Transco à travers na bango. Et ça a été résolu, on ne sait pas l'anda ndenge chauffeur oyo azokutia mazuti yemoko na mutuka na ye. Bomoni tala papa Jimmy Mabaya ndenge azobitela na carburant yemoko. Na ibité au penda compagnie à l'état au compagnie à moto chauffeur yé moko penda a mis à penda carburant la cantine a hauteur na réservoir à mutuka yé moko au compagnie penda au nini non comprendre était au comme wapi bon t'as pas de gré chauffeur à hauteur carburant la cantine yé moko azomi tient na réservoir mboke mboke
tala moninga ne pa yo kotala ya papa ka bonga yo kotala penza ndenge acha pa carburant na maboko na maboko kantino ya kolokota tio ya kokata na gilet ngamati pe ya kolokota on n'arrive pas à comprendre compagnie nini vraiment botala bino moko ayatala tala botala bino moko ndenge carburant et kota moto ta carburant azate moto ta carburant azate moto ta carburant azate carburant maboko carburant maboko et compagnie carburant maboko carburant maboko chauffeur amitse na yemoko lokola Kadhafi asko etikali ka kosomba ka essence na nzela Yaya tosola likambu oyo esalami bongo na rond-point Ngaba pasi ya kosakana te ya surtout banini mboka na biso pona pasi eleki kasi ata pasi eleki pasi ezali kaka na Congo te pasi ezali na bamboka biso yaya biso tambolaka mpe bamboka ebele ya Afrique awa bino bokanisaka lokola pasi ezali kaka na Congo soki okende bamboka biso omona ya des gens qui souffrent même en Afrique du Sud même en Europe tote kobeta lisolo mo awa na moi awa na tongo lisolo ya ndeko na biso Dorcas Commerce ke abare ko senga mbongo na nzela en plein Turquie en plein Istanbul souffrance etinda yote okoma ko déshonorer batu o déshonorer libota na yo tala mama oyo pasi ya kosakana te to bani likolo ya pasi to aza fainéante alingi kosala te ye musala na ye azwaka bébé azui bébé te bébé yango ya ye soki ya ye nani abotisaki ye parce que ça fait une année donc mwana wana abane kota mwana wana tanga ina no bébé na mwana bali kokola na balabala azwaka mwana ke na balabala akangie ba bandage bandage yango ezali copain ya infirmier pour que na centre de santé moko wana bakangeli bandage wana très bien ayi akosi kula auti pansement ayi ko telema na rond-point Ngaba yaya je crois ba tu ibele ba mona mama wana peut-être bukabela epe mbongo nzoka zala ka lukuta mama bébé wana zala kata na pota moko te mama ayitisaka bébé wana pona asenga kambongo tala degré ya batu bakomi na yango na mokili oyo yaya bébé wana wali ko exposer bébé wana wali ko kangai ba banda sa mutu wana mwana ko se tufuma po olinge na mutu lokola ozolinga meme mama ata yo moko pesi pasi ya kosakana te balo pendant une année mama wana asala kandengo wana pasi makambu ya boyi ngara ko kate pesi mutu ko so sikawa na ebite on a expliqué mama ba prendre tango bazuye yaya makambu otwaka na mokili yo kana ti lokola mutu amona oteza na batu mususu oyo bakomona kaka yo mama wana baye ko découvrir yeke asala ka balukuta et comme lokola gender na ye akena hôpital infirmière wana alingi mwana na ye bandage très bien aye ba pesi mbongo c'est fort possible soka azu yango akena pas infirmière bakaboni n'est-ce pas pour za nini akende mwana muramatari akoyi na ye bakeyi pe ba simbi pe infirmière wana ba di ko expliquer ya pasi ya kosakana te ba image oyo pour la régulation ya YouTube moi to tselo yango ezali te kasi soko sengi na privé to kotinde lo yango yo kaka ndenge ba li ko expliquer na audio na photo ya bébé oyo pour comprendre soko la ba image wana au bank na privé to kotinde lo image wana tala mama ndenge alingi mwana ba bande na mutu lokola mwana sala accident lokola atika ka mesudo lokola vraiment mutu a mwana ya kokata la kata nzoka mwana za mobimba mwana pe alobaka te bébé akoloba ndenge ata yoki mulunge akoloba te okova na mwana banda tongo ti 15 mbongo ngo ya ndenge nini pansement ngo ya ndenge nini osala pansement chaque jour pendant une année pama ata yo moko tozala ka batu makasi o mama sala ngo ye akoki kolukata musala te ata musala ya kosokola tubiloko okulunga te mama pasi ete ya bino yaya tokobetela osika boyeli solo epesi pasi na koyebisa o esika lisolo o esalami te po bapesi permission te balobi tobeta kaka lisolo yango tokobetela o lisolo tokotanga pe kombo ya jeune fille oyo te mais tosengi na yo ozala mayele esaka bino chaque fois tobetaka masolo oyo mpona konuire batu te mpona kobebisa comportement ya batu te mais mpona kosunga yo bino batu bolingi vie apresse surtout bayaya basi papa fisto yo lobaka mingi kaka bayaya basi oui bayaya basi bazalaka difficile koleka baya mibali po ya mibali elle moko ba comprenaka est-ce que na kosi to bo comprendre okomona yaya mokili oto ya nzambe nde akelaki biso nzambe nde akelaki famille na famille yo soki aussi chance à kozala ba camarade oyo papa azala mwa katuku bianza mama amonaka mwa quelque chose ozala chance ozala camarade
oh maman na bango aza premier ministre toi aza ministre toi aza président femme d'affaires oui eza horoscope eza destiné à famille na bango alors yo ko boya famille na yo te pona ba na difficulté na bakango chaque fois ya mwasi ya mobali bunda soki kombo ya papa na bino qui valoriser te yo o valoriser kombo ya papa na bino au moins on te conseille sengo yo papa zaki na mbongo te papa kombo ya bana kite sikawa babandi kotanga kombo ya papa na bino na sima yo mwana eza kitoko te exemple ezali légion est-ce que toyebaka ba papa le goya ba papa gola toyeba ba papa gola te famille ko tobaka ngote faire abundi que je salue en passant réussite à double Adidas Arena. Force à toi papa Hervé, merci beaucoup, c'est le Congo qui gagne. Voilà, Etikal Sikar Bemoko Bongo, Félix Oazé, quoi que je soutiens à 100% à Beta parce que paya ba botre yo espace à musique na Schengen kuna to récupérer yango. Est-ce que okomi c'est que bien? Est-ce que toyebaki ba ipupa papa ipupa toyebaki était tango fali akoli abandi conseil la kombo ya ipupa kombo ya papa eyebani ba Samuel Eto ba ça ebele ba exemple eza légion tala ba jeune ba René Mikolo oyo ba papa ozaki chance soante mais à partir ya bana ba komi ba kambi conseil la kombo ya papa et ça la tout kombo ya papa na yo ebima te kena makambo ya papa makambo ya muzoba. Surtout ya basi ba influenceuse na ba influenceur yo musa na yo kaka na TikTok koluka envie oleka na Facebook live na Facebook live na TikTok live na YouTube yo musa na yo kaka kofinga est-ce que croyez-vous que kofinga ndeza li destiné na yomutu yo ali kofinga lelo oui ofingi batu batali et surtout batu ndenge balingaka mafinga yaya ye kuna finga ka bien ozo lia ozo mena bazo tsakuna mutu aya finga ka bien totala ndenge afinga ka yo ozo sepela na mafinga et mo lobi oui ngaba biso kumisa ka wana commentaire lobela ye aloba ka bien finga ndenge wana bato ba ta commentaire finga muninga bazo mona te mais yo mutu na écran bazo ko mona yo lobi na yo bana na yo ozo créer obstacle pour la bana na yo okolingo bala mwana ya mama songolo o aleka na YouTube wala mama wana finga ka batu éducation na kopesa pa bana papa wana finga ka batu éducation na kopesa pa bana est-ce que komi to so la pembe salaka angele yango ali kopesa envie bana ya mikolo o biso to botamaki ya to salaka la besoin ya ba portable te salaka te à cette époque c'était très bien. Vous avez un téléphone exacté, le côté, le collé, bêta, ça, vous avez un boka n'ingalo baba, bêta, le collé, que ça, le collé, bêta, bêta, raboy. Allez, il y a pas qui me contient un boka n'ingalo baba. Il faut que des meetings. Au fil du temps, tu es comme une lettre. Ou alors, c'est l'internat, ou comme par lettre. Il faut la écrire et comment un mois pour la réponse d'ango après 2 mois. Qui toque, vous avez plein de n'ango, hein. Au fil du temps, biso to bala bota to bala mi to tambola to bala ta tefo bakoni bakoni no tefo bakoni ya noir blanc lisumoko kitoko wapi. Je me rappelle premier jour na monaki TV à couleur ba ola sa match na betenu dali sur n'est-ce pas na ya pena mbangu na mona TV à couleur na yebso ba camarade na moni TV ya couleur ezo la sa batu ndenge bazali nani andima ngai tito memala inde kitoko pas de pas quoi kindoki ala raté kululu ala raté to keta na wesena mona TV na kuta basi ba longola TV ba benga mutalo kuta et par exemple eza légion qui kalazaka kitoko na mona ka pesu film ya Yesu na lingala na okendeka kokota wonde bateteka na okabla film ya Yesu na film ya Yesu ya lingala bazo ya ko interpréter ndenge José de Jésus na ko interpréter film ya Nigeria te aussi ou bien Joël de Jésus paix à son âme c'est kufatika biso na yoka bena ozali mokonzi ya bayuda olobi yango atala film ya Yesu na benga ba master bandimate siko be koma na ngole je koma normal. Ça veut dire quoi? Bana autant ba botami ba kuti ba screen ba place mais ça déjà ba LCD ça déjà do ba TV la mire TV ya kone za te do je sais vraiment TV ya kone amu na mo dire do moite pour na yi bana ba so botama ba so kuta ba iPhone ça déjà ba iPhone 10 iPhone 13 do moi na iPhone ça na téléphone biso à l'époque vous vous rappelez tant au kola téléphone bandika portable bandika portable à l'époque on bouza ki ba télécell au vongo télécell. Voilà un ministre pour une minute à $15 au wapi. Tant que Moussa Koti Awa, comme on a GSM, GSM pesa la montée. Voilà ma jeune fille, le gars va se faire impressionner. Aligner mobilité, aligner mobile à un appareil, va pas un appareil. Alors on va un appareil.
Voilà ce que j'ai au test de le quête au condition voilà appareil. Ça dit Sony Ericsson voilà. Est-ce que vous combien? Maman Eminem vous combien? Maman Brandy combien? Maman Emezola est-ce que vous commis? Tu comprendre? C'est que bien. Vicky Mabon de la Sénégal comprendre voilà tikato toloba tota mutuna place na ye tikara vendre sa bongo maman Marie-Thérèse la première dame de Bruxelles maman Oumela comprendre voilà maman Chouchou Kizeka moi si à mettre un tomo maman moi si peintre vous comprendre na Cape Town et kendaka ndengo wana bana mikolo yo parce que mon amour luxe abotami akudi de donc papa ça na mutuka et papa ça bunda papa te fait na mire ni so toi ça il a solo marié et puis aucun aye na magasin au sombre téléphone ça on était ôté sombre na oyo normal pour na bango ligwani ni baloko alors soko ça la famille ndengo wana te oh papa so maman soloté oh maman ça maman soloté tu dois te contenter ba maboté ya kabana boté ya kabana ba se contenter au ça nango jeune fille oyo lisolo bandi hier likolo ya iPhone 13 iPhone combien bitambo tambola mwanza oyo yango ba jeune fille ngosala super congolaise ba fi presque nyoso tout aota mwana nzela esika aokende banité okotuna anglais where are you going? I'm going to do a window shopping like sino ya kinega kotala ok ouais pote na ok les obe garçon pas ko benga ye yaka na to sola ote naza pressé basala ka pressé mais mona ok eska mote aso ba ko window shopping atala likolo ya envie ye akute na tonton moko boye na esa kabino chaque fois comment on a jeune garçon to tonton moko to est-ce que mobali ya ba 40 ans ça tonton to za papa na ebité bino bo chez catégorie za liwana akobenga yo monde kitoko apesi yo mbongo doki alingi yo bino na zi mobali o asana mutuka mobali o ataka cigare na munoko mobali o ataka kitoko o sepeli o oyebi intention na yete lokola jeune fille oyo tango balingi pa tonto wana ba sepeli abana yo kabela mbongo awo kabela mbongo bulega bazo pesa yo resta chaque fois au pesi makambu ozui makambu mais yo mobali ozui azo pesa yo makambu ozwate il faut bouler ososola zwa katambu apesi yo pesa ka pata dim mais nzamba ko sunga yo jeune fille on a rien asombi iPhone 13 iPhone kingani mama to papa pe na ndako mwana no abimaka asala kate comment mwana ya asoba iPhone 13 iPhone boy et puis azui maman $50 maman pose kobote lengie mwana nanga kobote lengie mwana balate aopi $50 aussi ya ngone to betaki lisolo awa o mwana moko kutu a changer kina ba kiti ya ndako na bango papa ye ba kiti utu up po bazaki na ba kiti mabe ba kiti bazaki do essayer bisa mi chopo déjà do muta kiti na ye avant la position na ye so vandi ya otenga maboido yo kaka papa route de peste d'ailleurs azwa kit à plastique à la carte wana papa na rabela très bien te fait vous la rater moi na changer ba kit papa tuni o changer ba kit ndenge nini a ote ba ninga na yete ba ninga maide nzoka moi na Chelsea est-ce que okomi na ça rabino chaque fois ça la attention bana ya ndaku na ba étudiante ba koma ba Chelsea ko le kapaka juma est-ce que comprendre to okomi hein c'est que bien ça la ka angele yaya ba tu as pas quand tu m'as batika là déjà pour tout sima donc ba leka ba la ta ba ber et bela ba étudiant kuna on a ISP o yena ISC o akenda ka ifasik akenda ka soki wapi yaya salaka angele o doni est-ce que komi c'est que bien garçon on appelle ça quand même bon une semaine abimaka na été jour avec obimana ye abimina ye tanga abimina ye jour mo quelqu'un a mona ki ngo normal parce que ba koma ki moi c'est mon bal mais appelle ça game bongo ne soit ça la gelo mo na éviter u préparer quoi jour o ba bimi pe kitoko tanga ba ekozo aye kozo na ndaku ala liboye na tongo na ngo jour ngo appelle ça ki mbongo ebele ba yebi so mo tante mbongo ebele azongi na tongo na ngo moi la peine accueilli et moi ça accueilli moi la air kozonga na ba 6 heures atayo moko mama po fandinier ba pesi moi 5 mois de fandinier et on a longola ba papa un vrai papa même si le pauvre même ça il le comme côté il a toujours un mois dit famille oyo papa ça l'a raté et ça la kama mbilinga oh papa fiston yo bon on a besoin ba femme seule il y a des enfants au ba kola sans papa ba mbape ba tout oui ba salinde ngwana
Abiso Tokola, ça perd, mais c'est bon. Est-ce que commis, c'est que bien. Baka exceptionnel et zangakate. Est-ce que commis, c'est que bien. C'est que bien. Natongo tanga zongi wana abandi ko yoka libumu pasi. Yoka ka libumu pasi. Libumu pasi nini boy. Libumu pasi boy. Mama libumu pasi. Olia ki on a deke le côté bon. Voilà ba dispensaire. Dispensaire ba sali ba checking ba sali ba check up comme ça ba moni eloko mon côté. Mwana libumu pasi ya kosakana te libumu pasi ya kosakana te. Ba moni eloko mon côté. Ba bandi ko samela rien. Ba bandi ko sabe rien. Mwana alingi a confessé. Oh bobenga nga ba pasteur baya na éviter qu'est-ce qui ne va pas ni ozoyo kali on azoyo ko ndire na ba ventre awa pasi ya ndenge nini. Pasi ya ndenge nini. Basala nzambe ba mona rapeka ba pasi oui. Basala nzambe on peut ya kala ndi bazaka bien mais siko ya o pesa mbongwa. Donc on peut le solo likasa ya nkembo. Okomi likasa ya nkembo. Et ça n'a pas passé, nous sommes allés à Nkembo, et puis à Nkembo, $100 to $50. Il y a des gens qui cassent à Nkembo, bien fait. Qui passent à un peu changer. Pour nous ressembler à la Moutou, à la difficulté, à la passi, au Sénambongo, fonctionnaire vient Zambé. Oh là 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 là. Passi à Kosakarate, tout ça me la rapport à Batoupé au fili. Babandi ko sambela pour la jeune fille la prière ya maman na prière et salama ya ko sagate na sanga bino mo ba pasteur mi oyo bakenda kombo bakenda ntsango ba bize bana nzambe ya se akima bango o ba ndija o ba ebite wana ne nzamba za kana bango prière salama ya makasi ya ko sakarate nzambe ya ko bimsa prophétie pasteur abino c'est ndenge zawana yo il faut oloba o confesser pour nzamba tali singai o baki ndenge nini ozoyoka libumu pasi qu'est-ce qui ne va pas et là on y est là qui wana lobela bisto yoka sera yeko loba ndenge de koyoka tango basali prière ba fandi ba sifa afai na sebo libumu asala boy nyoka bimiye na se nyoka ya ver azokobima pasi na motema. Njoka mutuana abandai ko préparer tango akotisie nyoka njoka mutuana doki abandai ko bomba ba fétiche na ye doki ba biloko na mabe abandai ko bomba yango epai ya mwasi wana kati ya ibate yo monika bobali mo akabela ka ba mbongo espoir zo rapana yo oyebi to oyebite pasi yo ka ndenge ko mwasi ye mo ka to expliquer azokolela suivez. Bonjour frères et sœurs. Bonjour mes soeurs. Yanko. Je vais vous raconter mon histoire. J'ai rencontré un monsieur qui me couvrait de l'argent et des cadeaux. Partagez cette vidéo, partagez pour que ça puisse servir de leçon à mes soeurs qui aiment la vie facile. Ça va faire comment? J'ai rencontré un monsieur. Il me donnait tout, il me donnait de l'argent. Mais il ne m'avait jamais demandé le sexe. 6 mois plus tard, nous sommes partis à un week-end. Et c'est là que le monsieur m'a demandé de sortir avec lui. 2 semaines plus tard, je suis rentrée. C'est là que j'ai constaté que j'avais des douleurs au bas-ventre. Je me suis rendue à l'hôpital plusieurs reprises, à plusieurs fois. Les médecins m'ont dit que je n'avais rien. Mais pendant tout ce temps, j'avais mal. J'avais sérieusement mal. Tout l'argent que le monsieur m'a donné, j'ai tout dépensé. Et c'est là que je suis rentrée à la maison avec ma maman. Je suis rentrée à la maison avec ma maman. Et c'est comme ça que j'avais l'impression, si comme j'étais en train d'accoucher, 2 jours après, j'ai vu qu'il y a quelque chose qui sortait de mon corps. Et c'est pas vert qui sortait de mon corps. J'ai tout fait. Ma mère m'a envoyé partout. Mais on n'a pas eu de solution.
Peut-être là où ils sont en train de parler, c'est la première et la dernière fois que vous me voyez. Je ne cherche pas l'argent. Je cherche seulement que votre prière divine pour que Dieu puisse faire un miracle dans ma vie. Si j'avais écouté ma maman. Tu m'avais écouté. Si j'avais écouté. Tu m'avais écouté. Sorti toujours. Sorti. Je te dis. Boyoki papa. Le papa oganga papa za papa de papa za papa mpiaka. Peut-être papa mobeti dame. Papa ta lobi yo oyo kakate ba ya basi. Et comme si je savais. Si je savais, bah y'a mingi ya basi bazali kopana ba mama oya bango. Pasi ya kosakana te. Tala sikabu sur pas. Wasono papé non, na évité si c'est mon dernier jour que me voyez. Mais tellement il fa te beta ki wala de comment si oyo asana bomoi sera pas abimi ba prière ezo continuer. Soki to juste de comment si oyo to kozonga to beti bisolo oyo tango ba pesi so vidéo to beti so ba expliquer biso. Ya moto bo pesa no kombo na ye parce que ils en a nous fraîche. Pasi tala ba conséquence ya likolo ya koluka mbongo likolo ya vie facile au mon situation ya ndeko mwasi tala isolo oyo esuki awa yo muto tala biso soki ozana lisolo ya kopesa benga biso soko zubiso te komi tungisa te toko tikla biso audio toko beta lisolo oyo lingi kaka ndenge olingi to beta yango waya basi to kaka est-ce que bokomi c'est que bien. Voilà. Merci à l'équipe qui nous a tenu compagnie ce soir. Je vois à la réalisation, c'était Chris Larize Pelende, toujours accompagné de Winnie Larize Pelende. La régie, la régie, surtout Oyo, équipe, la grande équipe de Radio Logo Télévision. La régie, c'est Claudine Larize, Pelende, c'est la régie, sous la coordination, il y a Mamari Naoumbi Larize Pelende, la femme à la taille d'une tige spaghetti, ni courbure, ni virage. Est-ce que vous comprenez tout vos commis et Kendaka Ndengwana? Allez, merci beaucoup à vous tous qui nous avez suivis à partir de là où vous êtes. Portez-vous bien, santé de fer à tous. Hein. Chap chap! Et tchara. Komborangai fiston Pelende. Tata ya Sedek. Merci na sponsor officiel de la chaîne Oyo Radio Lokole. Il s'appelle Michael Josh. C'est aussi vous habituer déjà vous bien Michael Josh. Logo auto griffe ya mwana mboka basé aux États-Unis et pas wapi ya soki olingi osomba bilamba ya marque kota bongo na et pas Michael Josh surtout bilamba ya sécurité nyon surtout non besoin kota pas Michael Josh au commande yango. Ce qui est spécial c'est quoi? Till le 30 avril Oyo Michael Josh a quitté si bongo ba montre bongo batunde ba liko sobo ba montre talaka montre haute résistance montre Oyo okoko tanga na kata mai okoko pour na mbula okoko soko na mbula na nkona plage et kolongwate confort benga Michael Josh pour na ozo montre ya kitoko na moins cher kititalo yo pe muto lingara kolata bongo ba super wax hollandais Michael Josh a sali promotion sika boye kaka 50 pièces te ata partir à 2 3 4 5 pièces benga Michael Josh comme ça okozwa livraison à domicile soki ozali na moyen kokota na site ya Michael Josh te Michael Josh LLC benga biso to continue au lien site wana topé toko pesa yo numéro ya service clientèle ya Michael Josh voilà ekendaka ndengo wana pona yo muto mitungisa ma poison en nzoto to bateli yo poison to ke na affecte wapi benga biso toko chayo en contact kama ndeko oba na anti poison pona yo o bongama on ne sait jamais yaya famille to tika kala baninga otika kala makambo échanger est-ce que comprendre anti poison ezali benga biso o to loba kité to lobi.
limbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokweya mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjo